Coucou, bonjour, bonjour. La personne de la Combo na Yesu. Et si Kabinos Bozwami. Alors, la rose et l'eau a sous la rose Falon TV. Et mes bien qui me va surprise, et mes bien va surprise à Kitoko Yasika. Et on a bandé pour ma papa nyonso, ma maman nyonso, na balé qui nyonso, baya nyonso, partager, vous s'abonner, vous liker, ouais, vous avez un commentaire, na bino et ça la rose Kitoko Makasi. Na tango nyonso la rose alobaka moment nyonso ke soki yo yekolelo kasika voilà ndeko na ngai kobomba te alors oyo yekoli linga pe opesela moninga ntango mosusu azosouffrir quelque part na eloko moko bazosouffrir azolokela yango solution mais ayebaka lolenge na koki kosala eloko ezotungisa ye te yango nabiki ntango yo omoni la rose ntango yo ozwi la rose Falon TV osabone déjà ozali de kotala la rose Falon TV yango na kosepela mpe ko opartage olike otia commentaire na yo ekosala nga kitoko ekopesanga mpe courage ya kocontinue kosala mosala voilà yango nabaki ke la rose Falon TV eye la rose Falon TV eyeli bino nini bandeko na nga eyeli bino surprise nini eyeli bino susu lelo la rose Falon TV alobi ke ayeli bino surprise ya kitoko lolenge nini tokoki kobongisa loposo na biso lolenge nini tokoki kobongisa po na biso toyebi ke na biteni nyonso ya nzoto na biso fo kozwa yango soin fo kozwa yango propreté mosusu aza makasi na suki mosusu aza makasi na maquillage mosusu aza makasi na baperique mosusu aza makasi na eloko songolo oyo asepelaka oyo esalaka ye kitoko oyo amonaka ebongisaka ye tosalaka me eloko nyonso na kati ya nzoto na biso fo kozwela yango soin nango kozwa yango propreté nango voilà la rose ayaki na ide ke ndenge nini tokoki kobongisa poso na biso na biloko ezali naturel na bamafuta mosusu tokolakisa na baserum mosusu tokolakisa na biloko ebele tokolakisa lolenge nini moto akoki kosala mpo azala kitoko mpo moto azala bien na te na ye na loposo na ye na nzoto na ye voilà lelo la rose amemeli bino nini la rose ayeli bino surprise lelo ya baserum ya mafuta voilà la rose ayeli na serum ya mafuta oyo bato mpona bato oyo bazali kosouffrir na batampon na batache na babouton alors lelo la rose ayeli bino zero tache spot oyo ezali na base ya marque alors mpona bato oyo baza kosouffrir na mpona bango yaya bendela ngai sérum oyo très bien ezali na base ya marque nde nalobi ke eza na base ya marque ezali na base ya vitamine E alors oyo mpona motu nyonso même yo moto oza na teinture ya mwindu yo moto oza na teinture ya chocolat ozali mpe capable ya koutilize yango okoki kotia moke na mafuta na yo babi sérum nde makambo mikolo oyo tolongo ya bamilimo ya batibe oyo tobanda kotia bamovati oyo batenovati ezalaka su te mikolo babi ke baserum yango ebimi ya zero tache yango ebimi yango tozosala mosala na nzoto ya bato yango kozomona ke bato ebele bafille ebele bazali kobongisa teinture na bango nazomona bato ebele baza kosomba bagame bazosomba bagame ya ba 350 bazosomba bagame ya ba 400 quelque bamosusu bazosomba bagame ya ba 200 bamosusu bazotekela bango bagame ya 180 ngai moko la rose Falon TV namekaki kosomba game moko boye nasombaki yango na Paris epai ya fille moko asalaka mafuta en tout cas bandeko napakolaki yango esalaki nga kitoko ezalaki mabe te mais sikoyo ntango yo katani oza so na mbongo ya komisa 180 to 200 euro ya mafuta eza ebele ngai nabaki non nayindaki mpenza mpo nayebi nini asalaki na kati ya mafuta wana te biloko makasi atiaki na kati ngai nayebi te bisika bango basalelaka bagame na bango biso tozalaka te alors lokolo yo kokata na okomona ke mosusu basusu game mafuta ekozala te en tout cas ya omoni ke na rose abeki non cette fois ci ekoki nayindaki makasi asalaki navandaki mpenza inane mpenza nabandaki soki kopakola te navandaki mpenza kimia nazwaki denga bilili nakoki kosala mpona bongisa loposo na ngai alors babili ya rose ayebi kaka métal te ayebi kaka mosala mécanique to métal ya biloko ya mercedes te ya rose ayebi mpe makambo ebele yango la rose ayebi bino surprise yango nabiki bosabone bopartage lelo nayebi bino zero tache oyo yango moto ezali bien même te ya chocolat akoki koutilize yango moto oza mwindu toza na teinture ya chocolat okoki kotia mwa ndambo na mafuta na yo ezaka juste mpo eswali yo mpo esala te na yo propre te kitoko alors zero tache oyo eza na base ya marque na vitamine E yango oyo eza mpona bato ya te chocolat me bato ya pembe okoki kotia mo ndambo na kati ya mafuta na yo po ezali moko na sérum voilà la rose ayesi na sérum mosusu ya kitoko awa oyo ezali blanchisseur glutation yango oyo eza na base ya vitamine C blanchisseur ya vitamine ya glutation vitamine yango oyo eza na base ya vitamine C nde nalobi ke oyo eza mingi mpona bato ya pembe yo moto olingi kopakola otela ndeti na ngwi okoki kosomba sérum oyo soki bozala pe soki kosomba yango mingi kosomba wana baebele ya baamazon bokozwa yango
to na ba afro shop na ba maison africaine batekaka biloko oyo bazali nango okoki kosomba yango nde singa nasomba yango mingi na ba maison africaine okau ndeko na ngai papa na ngai mama na ngai sikoyo ozali kolanda ngai leki na ngai ya na nga omoni ke mwaosa biloko eza te okoki kokontakte ngai na nsima ya video oyo na suka pardon nakopesa nimero ya telefone na moto nyonso aza capable ya kobenga la rose oza na besoin conseil oza na besoin lolenge nini okoki kobongisa tentire na oyo okoki mpe kobongisa loposo na yo parce que eza na bapapa mosusu eza mpe na bamama mosusu baza kobenga en privé baza kotuna yaya na kosala nini et voilà yango ezali kolakisa bino baserum yango oyo eza mingi mpona batatin clair moto alinga tela apekisa loposo na ye kitoko sans bouton sans batache sans batampon voilà ye oyo ngai moko mpe nasalaka ye mwa ndambo natiaka na mafuta na ngai yango nabaki ke la rose ye moko mpe ndenge aza wana nga mpe naboyinanga kotela na ngui oyo natela soki ndenge nini non natiaka kaka mwa moke na mafuta na nga na biloko plus naturel nazosalela comme nde la fois passé totalaki lokasa lovera likolo oyo video ezalaki ya la fois passé mpe naotekola susu bavitamine e mpona kotia bavitamine e c na mafuta na biso tokomela mpe ezalaka très bien même mpona mikuwa tobaki vitamine ezalaka mpe bien mpona mikuwa mpona minu etiaka minu pembe ekomisaka mikuwa yo tozalaka na poso mama papa oyo toza na problème makolo olelaka toujours makolo pasi olelaka ta mosusu mokongo pasi vitamine ezalaka bien bavitamine c wana surtout vitamine c mpona komela yango oyo batablette eza très bien mpona nzoto na yo mpona mikuwa esalaka salaka yo soki na pasi te kosentika meme ekopesa mwa énergie makasi okosi sentir bien voilà surtout na glutation mosusu gluta antitache yango oyo effaceur ultra rapide ozomona yango oyo baza kokomela biso ezalaka baserum ebele ya ba-antitache oyo ya baglutation oyo esika nyonso yo kozwa yango ya jaune nango ezali ya orange nango ezali ya pembe nango mpe mafuta ezali donc na bakantité oyo omoni kosala yo bieto oyo komona oyo ezosimba yo yango oyo kotiela mafuta na yo la rose asombaki kaka mpo apesa bino exemple et voilà oza susu na serum na biso ya peau jaune ye na kati aza te magaza kaka molangi ya vide elaki kaka mpona kolakisa ye mpe aza na gamme na ye mobimba mais na kosuete na mondeko moko to na papa moko mama moko biso bakongoli towana defo makasi soki ozokopakola mafuta olika gamme nango mobimba osala gamme nango non parce que mpona nini koloba non gamme mobimba eza nango mabe te eza yango bien obita moso koza tentire ya kitoko mais ngai nasalaka yango soki mpona expérience topesa exemple ntango moso opakolaka carolite to carotone alors carolite to carotone tozoyoka déjà eza na base ya carotte ye ntango mosusu aza na base ya vitamine c ye awa ndeti oyo tokote kolakisa awa aza na base ya vitamine e ye oyo mpe aza na base ya teinture ya kitoko voilà eza na teinture ya kitoko yango nalobi ke mingi biso tozalaka na défaut omona ntango mosusu ozosala mafuta moko quelque part onika kosala gamme na mobimba okoki kozwa oyo osaleli na kati ya mafuta opaka soki carotone soki caroline n'importe mafuta yo osalelaka okoki kotia baserum na yo oyo babimilimo batibi tolingi yango lisusu te makambo batibi ekomi okoma ya kala monde ekomi kodéveloppe alors tokomi na système ya baserum bandeko na ngai ya bapeau jaune ebandi toza na système ya baserum na biso comme blanchisseur glutation c vitamine c oyo voilà yango tokote kolakisa wana totalaki yango tomonaki yango toza susu na oyo zero tache na biso tokote kolakisa tolingaka te tosalaka bagamme moko soki okangami leloko oyoka gamme wana non okoki kosala na mafuta oyo esimbaka yo mais serum okoki kotia n'importe serum oyo omoni kotia o teinture claire ya kitoko to ya chocolat to oyo kobimisa mpona oyo ekosala yo ekolongolo batache ekolongo babuto ekolongolo batampon voilà baserum la rose ayeli bino yango oyo yango tozali kolakisa baserum la rose ayeli bino yango oyo nayobi ke papa mama s'abonner partager liker partager lakisa baninga oyo baza kosouffrir na batampon na batampon na babuto na baoyo baza loposo mingi ta mosusu poso na eza bien te yango nabaki awa susu toza na serum na biso mosusu ya pimadu voilà pimadu oyo ezali serum moko ezali très bien eza mpe bien moko na serum moko eza bien mingi nazomona bamama ebele bajeune fille ebele bayaya ebele baza kosala la gamme ya pimadu oyo gamme ya pimadu eza bien ezotelisa kitoko mais ezotelisa kitoko mais mafuta nango eza bien te parce que nazoyebisa bandemoke mafuta nango eza bien te le plupart naza na 3 personnes ngai moko mpe nazalaki victime ya mafuta ya pimadu oyo nabandaki kosala gamme nango bandeko esalaki ngai nakomaki mpona ngai ekomaki lokola léopard awa bapembe awa mwindo awa pembe awa mwindo nakomaki lokola léopard donc nasalaki ina nde mobima napakolaka so mafuta te navandaki nanga ba te nakoki kovanda bongo te mais nabongisa loposo na nga yango nabiki la rose ayebi makambo ebele ayebi kaka makambo mosala métal te ayebi makambo ebele
na bandi kobongisa zongeli kobongisa biloko mpona nga na mafuta oyo ezali biloko ezali naturel plus mafuta naza kopakola na ba sérum oyo nde motesalinga kitoko boye bato ebele bazobengaki aya falon te na yo ezalaki boye te ndenge nini okomi ndenge nini nakomi boye mpona la rose mingimingi biloko naturel. Voilà, nangaki susu kopesa message na bandeko bazali kobenga parce que bandeko bazali kobenga oyo baza te mwindu te chocolat baza kolobaki yaya baconseil okopesaka mingi eza mpona teinture claire to bato oyo bapakolaka batatioko te awa ezaka biloko batatioko te nde nabiki comme sérum oyo ya zéro tache boza komona yango même yo moto oza poso mwindu yo moto oza na besoin okoma na chocolat moko kitoko ya propre ya bien ekosokola yo elongo boye kotia sérum oyo na kati ya mafuta na yo. Et voilà, biloko pe mosusu nazolakisa oyo ezali naturel comme balokasa lovira comme bavitamine C, bavitamine E wana eponi loposo te ozala mwindu ozala chocolat ozala pembe okoki kotia mosusu ezaka juste mpo sokola yo mpo mpona yo ezala propre mpo na yo ezala présentable mpo na yo ezala kitoko papa na nga mama na nga grande sœur petite sœur bosika bozali yango nabiki lelo la rose amena bino surprise ya basérum kau omoni ke moye ozwa basérum oyo kozwangoka mingi na baamazon na baebay na bainternet to na baafroshop oyo eza biloko ya badmt eza biloko ya drogerie marque te mais eza biloko moko okoki kozwango na maison africaine okau ozwa yango te okoki kobenga la rose yo ayebi lolenge nini akoki kosala mpo ozwa bavitamine ozwa basérum na yo bato ebele baza kobebisa bambongo na bango na bagambe oyo baza kosala biso eza mabe te bagambe baosala biso toboyi te mais bazolia biso mbongo na débat ya mbongo ebele ozobimisa 300 quelque 400 quelque mosusu mpo alongola batampo mosusu mpo alongola batashe asali yango mpe bazwi résultat te donc biloko mpe batiaka na kata basaka bamikisa bango biso toyebi te ekote biso kosala bien mais soki oza mbongo te koyingisa yo ebe biso bango teinture ebe biso pour alors bandeko na ngai yango opesa conseil non moto moko asala mosusu te parce que nga moko natomaki victime na eloko wana koki kosala mosusu te omoniki nga naye kodévoile secret ya biloko bango batiaka bamafuta wana bapoudre na yango ezali basérum kaka baoyo yango bazosala yo moko mpe okoki kosomba sérum na 25 euros okosomba ota mosusu soko olingi kotela na ota mosusu plus okotia ata mosusu mibale bima na kati ya mafuta no soko osombi sérum moko ya 25 plus moko ya 50 euros plus mafuta ozopakola ya 10 euros ya 15 euros n'importe mafuta yo opakolaka ndeko na nga omoni okozala teinture na kitoko plus biloko naturel oyo la rose ozopesa conseil okozala teinture ya bien ya kitoko bozala confiance ya la rose nabiki bopartage bosabone. Voilà lelo surprise oyo la rose abimelaki bino ya kolakisa bino basérum oyo ezali anti-tache ezolongola babouton ezolongola batampon oyo ezolongola salide na kati na nzoto na biso. Voilà napesi bino susu nalingaka bino mingi nakola bike bosabone bopartage bolike toza ensemble na bino bino bozala mpona ngai mpe nazala mpona bino. Et voilà yango nabike napesi susu mbote na ngai na poka na lelo na mama na biso na fondation Mireille Mukiadi Matoko mama na biso asali fondation na ye ya bapoka mingimingi tozomonaka tozosoutenir bato baza baveve bana bitike yango nabiki napesi bino susu napesi mama na ngai Mireille Mukiadi Matoko napesi lisusu mbote esika ozali la rose oyo mwana no la rose yeyo donc tosabone topartage na ye mpe aza na site na ye ya youtube aza na fite ya site na youtube na ye ezali fondation Mireille Mukiadi Matoko moto nyonso oyo azali na possibilité ya kosoutenir mama na biso totangaki mpo wana ndenge yesu bandeki koloba na biso ete nazalaki na nzala olesaki ngai te nazalaki na prison okipaki ngai te bayekoli batundaki yesu me mesiya ntango nini ozalaki na nzala biso tolesaki yo te ntango nini ozalaki na prison tokipaki yo te yesu abaki bosala ngo na bandeko na bino oyo baza mosika. Alors moto oyo oyebi meme oyo oyebi te bien aimé bénédiction balukaka yango bénédiction baarrachaka yango yango nabiki motu nyonso oza na lipapa oza na elamba oza na ata mwa 5 euro ata 2 euro na nga na bino tosoutenir mama na biso fondation na biso Mireille Mukiadi Matoko esika azali naza kopesa numéro ya telefone ya mama na biso mpo motu nyonso aza na possibilité ya kobenga direct epa na ye okoki kobenga na numéro ezali 0178 82 42 076 na bandeli 076 pardon ezali 0178 82 42 076 uka bozwi mama na biso te okoki mpe kobenga epai ya la rose mpe akoki kocontacte bino na mama na biso Mireille Mukiadi Matoko aza mpe na site na ye na bino soki opesi fondation Mireille Mukiadi Matoko bokomona ye wana na site na ye. Et voilà napesi susu mbote na nga mingi na
vie nangai Arija Kamatambo, vie nanga Arija Kamatambo, babi vie moko a solo la kitoko, vie moko a yiko solo la ba petit na ye, solo la ba relation ba petit na ye, vie nanga Arija Kamatambo na kata Stuttgart, babi poser ma solo, vie nanga babi poser ma solo la Rosa Leka, yo poser ma solo de partager, au s'abonner, au partager, au like, au tirer commentaire, babi poser ma solo petit à Leka donc, yo nem tout ça la rappeler petit nous à la côté au partager, autant au solo là, autant au peut ça ba idée. Si tu es pas molo petit le les là fort Arija Kamatambo vient na reste koza na kata Stuttgart ba salam yo petit terre na yo aller là trop nek na yo alors ba mbote lisusu na grande sœur na nga la kata Duisbourg grande sœur na nga Yarit qui voulait mosali ya Nzambe en tout cas yo ba bisu ya ngoyo et si vous allez petit la rose aller là fort tous ensemble le yo za na raté ba simbi Duisbourg bango wana alors mbote lisusu mbote na nga mingi lisusu na Maman nangai Angèle Pumbu, maman Angèle Pumbu na kata Virginie na USA en Amérique, babi moi c'est pembe, moi c'est kitoko maman mutema madame, une femme courageuse. Ya on a vu maman si vous allez ayo ba mbote ya ngoyo, la rose a tingelo ba mbote, fallait la rose TV tingelo ba mbote, ya moi si vous allez na Virginie kuna, en tout cas maman moi c'est kitoko, moi c'est pembe voilà na ba conseil à la rose Fallon TV, ya on a muninga ya maman Sele Boki, moi c'est Moussali Nzambe. Papa Florine Bouibé à terre, la carte à Stuttgart, et si vous allez, babi yekuto, maman la biso scellé, beau que si vous allez, à l'ingraku tout est donc, teinture na yé ba yé toujours teinture propre tout, teinture ça a toujours qui toko, moi c'est pembe, moi c'est qui toko, moi ça taille, et si vous allez, mon ya maman Angèle Pumbu, Angèle Pumbu si vous allez na Virginie na USA, petit na bino yo, leki na bino yo, allez la bino trop. Allez là bilo pensa mingi ba trop ba mote mingi mote nanga lisusu na meilleur couple ngamazita ndombasi na kata Forsyth ya bino yeyo la rose na bike bino ko partager bango ba landaka la rose Fallon TV bango bazo sala ba conseil la rose Fallon TV meilleur couple tikete nzamba pambola bino ko kende ka liboso bo memba ba okana wall bino de ndakisa na biso to landaka bino biso na sima la bino tikete ko la pambola bino mbote mingi susu la grande sœur na ngai étoile d'or ni champindi l'étoile d'or ni champindi babi ya yo sala ba perruque ya chacha o modèle no solimio bo sala la perruque bo contacter la rose en tient de contact na grande sœur biso étoile d'or ni champindi to boleki la kata Facebook na kombo na étoile d'or ni champindi ya yo sala ba perruque moi si kitoko moi si pembe moi sa mosali na Nzambe et si vous allez ba mbote mingi na lela bino fort esika bozali mbote mingi lisusu balobi ya dida kiese na kata reclinance na yo peut bosani yote voilà papouche à la rose adida kiese oiseau soutenir toujours la rose na ministère na musala voilà ya yo pe mbote yango yo yene mta simi masolo na kata reclinance ba onde ba simi masolo mikolo yo na la rose Fallon TV et pas aller pour soutenir na ministère pour la musala oyo la rose aller pour ça la ticket ko la pambola yo papa en tout cas papouche mère aller là au fort et ba bisou alors mot de lisusu mingi na vie na ngai vie Dani qui fout na kata Dortmund babi mobali chocolat mobali kitoko et ouais simbi Dortmund mobimba yo anande yo siko sali panda na yo panda kana ngwende na yo mere vie na ngai ngote pesu mingi na ma copine Sandra Ndombele Sandra Ndombele siko zali na kati ya München na kati ya Shoba na Schobahausen yo de tosima solo alors ya bike ya linga epembe te aline teinture te ya linga kaza chocolat et pas on landa kaka lokolo ya la rose ma copine elle est là au fort alors mbote lisusu mingi na mama na nga motema Marie Edouard de la carte Dortmund maman est une jeune fille maman son la kitoko maman motema monene motema malamu voilà et si vous allez pas yo mwana oyelo la rose a eu suma sur kitoko alors au dezaki na le pour partager yango wana bande kotikete Nzambe apambola bino Nzamba bakisela bino mingi ndena baki na suka numéro mutu so zali capable ya kobenga la rose numéro la rose zali 0152 15 80 36 53 na bandeli 0
152 15 80 36 53. Motonio soya ko benga la rose za besoin conseil, to za besoin loko basombela ye, to za besoin batindela to basunga ile loko na ba conseil, ko ko benga to za wana pona bino bino ko za na pona biso ya bike bo partager massivement partager ya bo like bo partager ba ya ba la rose elle est là bien fort, vous ko za pona la rose passe à beau s'abonner pour partager, pour partager, pour liker. Votre la baninga au baye bité ba on peut baye ba. Alors la rose elle est là bien petit mingi, tout le monde a dit ba la sima, ba bisou belé, na la